Oyo kaka suite ya même histoire. Bandeko balandi, lisusu tolanda avec Didier Parfait suite ya film na biso The Challenges Continues. Eza nini? Film kaka toyebi ngai na bana na ngai. Nsima touti kolanda bana ya libala na ngai. Lelo film kaka moko na même histoire, mais tokoti na titre ya sika, bana bakei na mboka. Kaka ndenge tomoni, toza wapi? Esika yango lokola kaka bato balamuki ntongo, mboka moko, lisolo ebandi. Mama moko aza koteka mikate, nguba, gratana, mwamba. Bandeko, formule ya ntongo toyebi. Nzoka même histoire ememi biso wapi? Pai Chikwe Sili awuti kolela. Touti komona ndenge basili mpiaka ekoti na bana, balobi suka nango tokende mboka. Mama oyo azoteka na ngambo, mpe taxi moko etelemi. Na kati ya taxi bango baye, nzoka batamboli mosika, bake basali voyage, kokoma bakomi na mboka. Nzoka bayebi bango, Chikwe Sili bareconnaître, nzoka famille eza monene. Ibosela, bosela bandeko, bosela, pardon, pardon. Ayamba Chikwe Sili, bana mpe baye. Lelo balobi tozangi nyonso, mbongo esili, totiki ville, toke na mboka. Bango wana bake, bana badécouvrir ya solo monde yango eza monene. Chikwe Sili aprésenter bana ya libala na ye. Bango wana bakangi nyonso, tomoni baye na bavalise na bango na mboka. Mbala moko tozomona déjà bilongi ya sika eza ebele. Oza kaka kokomba nkiru. Mbala moko bapaya mpe bakoti na ndako. Voilà bandeko, formule ya mboka. Boya, boya, nayebi ke oyebi bango te, eh? Chikwe Sili te. Hey, Nkiru. Eh, tala mwana na biso akoli ye, natikaka ye moke, mwana akoli boye. Ozoyebanga su te, eh? Mpo ozalaka mwana moke, bebe mpenza. Ntango nazalaka wa mbala suka na présenter yo Chikwe Sili, Ndeko na nga mwasi, tala bana na ye. Tine, bonjour et bienvenue. Merci ma chère. Boni, bonjour. Salut. Hein, boyei malamu bandeko. Bovanda ko, bozala l'aise, hein? Nyonso ezaka mpa na bino, bozala l'aise. Bana bakei na mboka ndeti baje. Bandeko, formule ya sika, bamesana, bakumbela yango kaka ndenge wana. Bon, oyo ezwami, bolia kaka, eza kaka masango ya kotokisa, hein? Esunga bino na minute oyo, hein? Merci mingi. En tout cas ndeko, osali ebele, masango ekoki mpo na biso sikoyo, ekoki nango. Mama abakisa nga mokeko yoka. Babandi kofinga ndenge bamesana na ndako ya tata na bango. Annabelle, bizali nokeba au clair, yo ozolobele bongo mpo ya nini? Ti awa ozokengela baleki. Bobanga te, na kozwela bino misusu, eh? Na obakisa comme ça, bozwa bolia. Naza honoré ya komona bino na ndako na ngai, Ça va, bolia na bino, eh, bana Amérique, eh? Bozela. Tantine, pardon, nalingaka natuna yo, eh? Na géographie awa toza na mboka nini na kati ya mokili? Ye mwana oyo ozotuna awa, toza na province oyo eza mabele na biso, biso nyonso towuta awa, eh? Toza na kati ya Enugu. Nalobela histoire te, malembe, bozela, nazoya, eh? Voilà, famille eyambi bango na mboka, bakolia kaka bikedi, bakolia kaka masango akotokisa ya pamba. Ye bandeko, bazela mpe bayekola kolia supu ya matembele ya mwindu. Elingi koloba ke bakondima vie nyonso na réalité nyonso na mboka, mpo baza obligé babima na ville, mbongo esili, bakomi na vie mosusu. Ah. Na bana bauta États-Unis, bakitaka mboka oyo na bacondition ya bien. Lokola papa monana te banda lisolo ekenda soki wapi, lelo Chukwu Esili amemi bana na mboka ye wo. Tolanda. Nzoka bavivaka na mbongo ebimaka na mesa oyo esalamaka awa. Donc tala vie nini baza nango, tala ezweli na bango, tala Nkiru, mwana oyo abotami, akoli na mama na ye. Toyebi ndenge tomoni ndenge nini, kasi nazalaka na bacousine, famille ezalaka boye monene, mama alakisa nga te, alobela nga te. Oh, sûrement aza na explication, fa apesa nga mama, Kiru mpe akamwe, nzoka azalaka na bandeko bauta États-Unis. Ah, me bakutani kaka na mboka. Landa lisolo. Ndeko, limbisa nga lokola nalobelaki yo teke nazoya awa. Oh, ebongo osalaki nini? Olobelaki nga te? Nalobaki kaka naoya kaka nakoya, mais nazalaki sûr te. Ti fe nazwa décision mpe naya nalobela oke nazoya. Ce n'est pas un problème. Naza mpe déranger te. Nasepeli namono awa. Ntango ebele mpenza tomwana te. Tala bana. Bimbala nsima otinda oyo soki otinda bafoto na bango. Ti namoni bango na miso, nasepeli. Boza le bienvenu. Merci mingi, ndeko na ngai. Ebongo papa na bango? Kuna batunaka te, lisolo eza molai. Bon, aza libanda mboka, voyageaki, mais atindelaka biso bamessage, ba apesi yo mpe mbote. Soki ayebaki, omoni kaka ndenge nazoloba mpe nazotuna yo. Nga banda mobali akufa, oyebi kaka sikoyo na osala koboni. Oh mama, ndeko, lisolo natika malembe, tout va bien. Yaka, pesa nasunga yo. Voilà, nzoka bandeko bakutani lisusu. Mwa mituna batunani. Non, limbisa mama te mpo na likambo oyo. S'il te plaît, Claire, tobosana oyo ekomeli biso, c'est le passé, hein? Nabondeli bino pardon. Ye nde motu amemi biso awa, amonaki bien baplace ya boye, ayebi bien baqualité na biso, hein? Nga amoni kutu, eh, nde tochange environnement, eza bien. Tantine mpe aza na mwana mwasi, donc elingi oyo baketo wana yaya na biso. Olobi kaka aza yaya na biso. Bocomprendre ke si tomoni esika kolala, esika kovanda, ebongo ekoki te. Alors siko tokomesana na eloko oyo nini tobengi ndako. C'est un foyer de maison. Nzoka bana bafandi, bakotiola ndako. Ndako yango molunge, ndako yango ezanga courant, ndako yango bintsekwa, ndako yango kutu ezanga TV. Bandeko, Chukwu esili aza na choix te. Ndeko mpe aboyi te, ayambi ye. Mais mokolo yango kaka, vi nini bazomene awa, bake pa ya voisin. Ah, ndeko, boni yo, oza bien, eh, yaka. Voilà bandeko, solidarité ewumelaka makasi, eh, na bacoin oyo bazalaka bato ya pasi, mais bazalaka na bomoko. Eh, papa, boni, malamu? Ah, nalingi na présente yo moninga na nga oyo, ndeko na ngai awuti na ville, Chukwu esili, akovanda na biso. Bandeko, oyebi ye, bomoko mpenza ezalaka. Bayebiki bazwa na bango te, mais soki bavandi lisanga, bavivaka lokola mpenza libota moko. Babandi baprésentation. Hey! O bandeko, soki mopepe bandi kobeta, bato mosusu na kati ya bandako oyo babandi kosambela. Chukwu esili amoni bavoisine bayambi ye mpe moto nyonso ayebi ke bayambi mopaya kote oyo. Tolanda bandeko, bana bakei mboka. Suite ya histoire ya film na biso Bana ya libala na ngai ebandaki na ngai na bana na ngai. Je le rappelle ke eza kaka même histoire. Batambusi ye, bazotunatuna ye mpe azolobaloba: oyo ndeko na ngai awuti na ville, tokovanda na ye awa mpo na mwa ntango. Bavoisine yei boya kotala, baye kovivre mosika mpo awa bayebi ke vie eza yango moins cher, mpo bakote oyo ndunda eza nango fele, courant na mai ata bafutaka te, bavivaka kaka. Lelo batambusi ye, mokolo yango mpe akomi. Voilà, tomoni lokola famille ezali seke esika akokimela liboso na mokili. Nde koyeba ozoboya famille, ozosala erreur. Moto nyonso na mokili awuta na libota songolo. Tambula tambula, bazongi. Ah ndeko. Like how much? Nalingi natuna combien awa bafutaka mpona kolouer ndako kote oyo? Ozotunanga po ani? Bon, eloko te. Place yango namoni ezala yango cher te mpona kolouer ndako, eh? Oui, ekozala nango cher te. Bon, so tolobi tocomparer na ville bowuti, en tout cas biso tokosala na baprix wana te. Oh, ata mwa 10 000 francs na sanza ekoki okolouer ndako. Ça dépend ndenge ozovivre na ndenge mpe okozwela ndako. Oh, mais ekoki nango te. Ah oui, soki oza na projet oluka ndako na yo, louer, obanda ovanda. Non, yango te. Eza kaka bien bisika bovandi, makelele nde, pardon, makelele ezalaka ambiance ya mikolo nyonso. Kutu nakanisi awa kutu atoboyi baennemis, omonaka ndenge bango baoyeli makelele awa. Mais ngai nafai na ndako na ngai na kimia, nazalaka na mwana na ngai. Ndeko, ça va? Oyebi nalobelaki yo te, tout ira bien. Ok, batunaka lere oyo mpo evandeli ya mboka, evandeli ya bato kote oyo, vie na bango eza bisika eza ekoka te na bisika bauti. Voilà les enfants, bango mpe bakomi komesana kaka malembe malembe. Voilà, bakomi kotunana sambole zoba. Eloko nini bandeko bana bazoyekola na ntango balongwe na ville baye na mboka? Vie eza koprésenter bacirconstance nyonso. Bayeba olie lelo, lobi okokufa nzala. Lelo boza na ndako ya monene mpe kitoko, lobi bokolala na ndako oyo bokokabula chambre bino nyonso, bokokabula salon bino nyonso. Voilà, awa dessin animé eza te, bakomi kobeta basambole kaka mpo balekisa ngonga. Ah, batala boye yankiru non, bokati baje parce que bomoni ngai. Non, bocontinuer, bozala à l'aise. Bon, toza mal à l'aise mpo tozomona inconnu kaka parmi biso. Oza lokola étrangère. Naza mopaya to étrangère te, naza cousine na bino. Bon, likambo te. Mama na nga aza wapi? Abimaki, akende na mama, toyebi te wapi bakendaki. Kombo na kutu nani, cousine? Kombo na ngai Nkiru, mpe nakosepela nayeba bakombo na bino. Nga kombo na ngai Anabel. Nasepela na nga na bakomba mboka te, Anabel. Bon, nga mpe nalinga bakomba mboka, mais mpo na sikoyo obenga nga Keri. Nga Michel, benga nga Mitch. Bon, ça va. Natuna kasi question mosusu awa, hein? Oui, vas-y, posez. Depuis quand yo na mama bovandi na kati ya bisika boye? Soki bosali ba 20 ans mpenza na lokola ndako ya basoso boye, bovandaka lokola ndako ya bapigeon, bovandaka combien des années? Na kotuna na Nkiru soni, réponse eza te claire. Eza malamu te oloba makambo ndenge wana, hein? Ata place ya boye ezangi nango courant na mai. Mama, olobaki oza na bandeko ya basi mibale, mosusu avandi na place moko ya bien, mosusu place ya boye te. Place yango eza bien, mais yebaki eza mabe koleka awa nde bozokanisa. Zala bien na cousine na yo mpe na tantine na yo. Mama, banda kaka toye awa, nanu namoni te vie moderne, ata télévision eza te. C'est parce que bato ye kovanda na bango awa baa na TV te. Bomesana, bos'adapter. Soki bokomesana mbango, ekozala malamu. Mama, kolanda Claire te. Cousine na biso mpe aza bien, Kiro aza bien. Ah, aza kaka na esengo te mpo ocorriger lokola alobi mabe na Nkiru. Senga pardon, oyoki ngai? Claire, ozokanga? Senga pardon. Éducation ya bana oyo, bandeko, ndeti kaka bana poto bazotiolaka bisika bavandi, bazotiolaka bandeko. Mama, namoni balingi na bango nga te. Yoka, yo ndima supporte bango nani. Eza kaka ebandeli. Bana poto baza na comportement na bango, ezokipe te. Ndenge bakobenga place tovandi, soki eza Fulwe, soki eza Kikukwe, tala, ndima, supporte bango. Malembe malembe baomesana. Mais nalingi bamona nga lokola moninga, naza lokola ndeko na bango. Nayebi oyebi, bayeka sika, pesa bango mpe temps, bamesanaka te. Comprendre bango. Nayebi ke soki bamesani, bakondima yo lokola ndeko. Mais mama, sikoyo tokovanda na bango na ndako na bacondition nini? Tala ndenge vie eza pasi, biso ndenge tolielaka. Nayebi, mwana ngai, mais tokosuka wapi? Totalaka ndenge Nzambe akosunga. Eloko moko ya malamu ekosalema kaka mpe esimba. Peut-être omona lobilobi bakanisi bamema yo na États-Unis, bokee na bango, osepela te? Ah mama, kaka ndenge olobi ti, ezala bien. Bon, nazosouhaiter quand même batraite nga malamu mpe lokola ndeko. Voilà, Kiru apesi badoléance. Chiko esili, abandi kobenga bamaster. Lovina, toza kaka e, tokokufa mpo na nini? Tokomaki mboka, toza bien, tokomaki malamu. Namoni mpe ndeko na nga mwasi, ye na mwana bayambi biso malamu. E, ça va bien, master na ngai. E, en tout cas naondima te, kaka jour moko tozangi Lagos, mais tala ndenge mokolo eza molai awa. Tout va bien, ma chère. Ah, yo moko amoni ti vie ndenge ekomi kokumbela biso, tosala koboni, tokomi bato ya mboka. Nani wana? Maxwell, nkombo ya nyama ya mbwa to ya niau? E, tala, Maxwell, nayoki nkombo na ye te mpe nalingi mpe nayoka sango na ye te. E, nkombo wana edétruire nga mpe mingi. Eh, ça va, likambo te, nayoki. Boni mobali na yo? Pesela ngai mbote eh. Bosala malamu, bomibatela eh. Bye. Lovi na moninga na ye, toyebi ye malamu. Appel esili, bwaka miso boye, azoyoka biyokayoka. Eh, mama, oyo eza ville te, oyo réalité ya bakote oyo. Olingi oloba ke mobali oyo abeta mwasi ne boye chaque jour? Eh, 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 eh. Chaque jour wana ezalaka leçon. Donc wana eza kire. Soki nano oyoki aleli te, babeti ye nanu te, seke mokolo mpe na esili te. Awa vie na bango ndenge wana, makobome un jour. Ah, ah. Awa mibali babeta basi boye mpe batiki bango libre. Sikoyo ayebisa famille to bato bayebi te, aloba na ye. En tout cas namonaka ezalaka elakeli mabe, elakeli mabe. Koma malamu tosala quelque chose avant moto aboma ye, Ye kutu nalemba, naloba mpe nalemba, alobaka kutu eloko mabe koyela ye te. Bokipe ete eza vie na ye. Mama, nazoyoka posa ya kolala. Mama, tosambela, tolala. Mama, mokolo ya liboso ngai na bana na ngai na kati ya mboka bake kovivre baréalité mosusu, bakolala na kiti kwala, kolalaka na etoko, ngungi mpe epai molunge, toloba te. C'est comme si bakomesanaka kaka mpo baza obligé. Koma na katikati ya butu, keri keri, pongi eza te. Alamuki na ye, azotalatala likambo. Ha, awa basubaka na salle de bain te na butu. Awa bayebi te kosuba na po o to babimaka na nsima ndako. Pongi ekatani. A butu ya liboso, makambo mpe bandi. Mama, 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 oyo eza attaque, baza koattaquer ngai. O baattaquer oso na nani? Namoni eloko moko ezolianga lokolo. E, ma chère, limbisa, pardon, eza kaka bangongi te. Awa ezalaka boye, mesana kaka ko, hein? Yaka nafineka yo, yaka lala, hein? Ebo kasi baattaquer moto mosusu te, basui moto mosusu te. Pwani? Parce que baza na chance, lelo bangongi bamoni bango te. Lala na yo, baosala osu te, hein? Nakanisaki ntongo etani déjà te. Oh, ntongo eza nanu mosika o. Zela o, lala na yo o. Voilà, rythme ya bangungi bayebi te. Voilà bangungi bakomi koswa. Oh, cure ya malaria bayebaka deja. Ah bandeko, bana bakei na mboka. Boye nde bandeko. Vie eza na ba réalité nango. Voilà na butu Keri alamuki alobi attaque. Oyo eza attaque ya bandoki to nini? Nzoka nanu baswani na ngungi te. Tolamuki na tongo. Voilà bandeko babandi kosolola. Ozoloba mamba solo? E bongo ko? E. C'est vrai. Oh, ya solo. Voisine azotala. Oh. Tantine, boni mama, boza malamu, malamu ndeko. Eh, obimi, eh, eh, nabimi. Okende malamu. Eh, elo nini amemi na mutu wana o? Oh. Kasi amemi maki na moto, amemi ake koteka. Ye kutu ateka na tembe, ye sangisa sangisa. Mikolo oyo maki, ntango maki ekoleka, okomona bandi koteka mbika. Mbika ekoleka, bandi koteka matungulu. Kaka ndenge azotambwisa bongo. Nsima nguba. Moto oyo avandaka na ndako asalaka eloko te, azozela mwasi oyo tia ke azongi, abanda kobetabeta yawa lokola soki eloko nini. Maboya mobali yango ti atika ye, azoluka liwa to nini? Mwana mwasi boye aza nanu jeune, aza komikanga na espoir ya libala. Boni boye ko moto ya boye nalobela ye ti nasola na mwasi oyo mbala na mbala. C'est comme si basi yango basepelaka boye, soki babeti aleli amoni bien, olobi opesi conseil amoni yo mabe, genre na ye babeta ye maloba kaka eza vie na ye. Nkiru ye wana, mama naza prête. Bon, tala nano na sac na nga, hein? Tala na poche ya kati ya sac, zoma mbongo eza wana, yaka nango. Chikwa sili. Bon, est ce que lipa na ntongo na yo na bana mwa 1000 francs ekoki nango? Ekoki nango ndeko. Ah, ebo siko tosala koboni, tozalaka na choix te mama. Balamuki na ntongo, mbongo alipa ndeko azopesa do bapaya baye mpenza zero, me nkombo kaka ya États-Unis bautaka bazalaka koya na mboka. Famille mpe découvrir, famille mpe yambi Kiru na nzela azotambola ye wana lisolo azalaka mpe na baninga. Lobako Kiru eza ndenge nini? Bato wana baye wana na ndako, bandeko na ngai bana basi wana bauti États-Unis, balobaka ka anglais, baza ndako na bino, bana ndako ko yo moko koya otala bango, baza kitoko, baza charme bana wana. Tala so otali baposo na bango, poso ya miliki. Me yo lobaka mpe français ya bien, ozoloba français kotengama, bakoseka yo. Olobi monoko ya mboka, bakoseka malamu. Baloba na bango monoko mosusu te, kasi bana français bauti bapoto. Sikoyo tosala koboni, mesana kaka yo mpe lobi ya to mwana te. Master, master mpe ayoki lisolo ke bankiru bayambi bana poto. Hey! Bandeko bana poto bazokabola kopo ati batya bulu kutu mwa libanga sukali ezindi na kati. O bandeko, lipa ya kokauka, olie mokokoli, obukoti, ovandi kimia. Sikoyo bango bamesana na déjeuner, oyebi badéjeuner na bango, soki batandi mesa, mesa etondaka. Bakomi na mboka, bacomprendre ke awa bamelaka ti boye, okoloba yo na nani? Voilà, bazoservir bango na nkiru. Ah, mwana nsuka azoregretter, amesana kolia soki déjeuner maki na ye ezangaka te, fromage na beurre ezalaka, akomi kolota yango na mosika. I bandeko, bilongi ebebi. Bana oyo mbala liboso bamoni ti, bandeko bameka oyo eza ti, babenga yango déjeuner te, bazomela ti, moto azoloba te. Do mwa kopo wana kaka banda wana suka wana bayokaka mboka na sango, bozovivre yango sikoyo. Do awa moye basala bipale, batombola mapeka eza te. Otombola mapeka, nsima okufi nzala, oboyi mpe kolia mosusu eza te. Eloko oyo babengi lipa awa, bayebi sikoyo lipa ezalaka kaka boye ya kokauka, ezanga eloko na kati. Oyo eza eloko nini? Nazo comprendre yo te. How much did you buy? Combien osombi lipa marque oyo? 200 naira. Basombi yango 200, 200 francs. Nzambe na ngai vraiment, hein? Nakoma bisika boye tokabolaka mapa ya ba 200 francs vraiment, est ce que ezalaka? I believe it Bon, will be enough. Nandimi ke ekoka mpo na biso nyonso tolia. Oyo azwi asepelaka bongo. We can manage it. Kolanda ye te, lipa yango ekoki, tomesana kaka. We can always Eza ndenge bolelaka, me tokozala nini, tokomesana kaka. I will chop my own tax. Oyo yanga kutu ata na kindungwa na kolia na ngai. Ozoloba kindungwa, kindungwa ezalaka eloko nini yango balia yango na mboka? I think I'll try. Eh, sema nameka nano soki ezalaka bien, soki ndenge nini. Bandeko bayekoli kindungwa, bakolia yango na ti bilongi ekangami, bazomela ntina ma méchant. Ah, bana bakomesana mokolo nini o? Voilà, Chikwe Sili ayebi réalité, avandi na coin, azoloba: Nzambe, na continue na vie oyo ti wapi? Sikoyo nasala semblant na ndeko na ngai, nakosa ye ndeti nani eloko nalobeleka ke nasili, nazozanga ata mbongo ya lipa, kolia lipa ndeko apesa bana mpe bazolia na poche na ye. Nzambe, sunga ngai, naza na motu te nakokimela. Sikoyo nani yango naza kaka na yo, Nzambe. Batelanga mpe bikisanga na batango oyo. Nzambe, nayebi te na osala nini. Voilà, baprière ekomi molai oyo bandeko na ntango ya mpiaka mpo na kosomba ata lipo. Ozotala Nzambe. E mama na ngai, tika olobela nga boye ko, nalobela yo, beta lisolo, loba toyoka. Lisolo nini ezali awa oyo ezosepelisa bato boye? Oyebi ke nazoboma nzoto, motu ezoswa. Pardon, nazoluka mpe moyen nafuta minerval ya mwana, nazokoka te. Sikoyo tala nga na miniti oyo, nayebi ke ndeko na nga mwasi awuti États-Unis, aye na bana, aye na ndako, avandi. Oyebi ke bana nyonso engulupa wana nyonso, nakomi na kaka ya kolambisa na ndako. Calcul ekomi nga mpasi. Oyebi mbongo ya États-Unis ezoya kala te na ndako na yo. Mama, oh, vanda calme yo, mpo obanda okende kuna ozochange mbongo ozoyawa. Tala mata, master, zela te, nayambi poto na ndako na ngai. Mikolo bokoyoka ngai na nsunga poto. Nzoka de yake kopanza sango ke boyoki, bomoni oyo baye na ndako baza bato ya poto. Azoloba boye croyant ke bato bakomona ndenge mbongo ekobima na ya poche ya Chikwe Esili. Bamasta mpe bayoki, bakomi obanga ye, balobi: yo mikolo okomi moto ya badolare. Nzoka ayebaki te ke moto yango azobetela lisolo boye azolela mpiaka na ntango oyo, kuta azosambela Nzambe. E mama na ngai, osomba su na niongo te mikolo oyo, mpo bato baza na ndako na yo balobaka anglais, bafutaka na dollar. E master, lelo wakoloba na nga nani na expliquer ke nazalaka na bandeko na poto, bana baza na ndako, bandeko babimaka na bango te, mpo na quartier balobaka kaka monoko ya mboka. Bango na bafrançais na baanglais na bango batelengani yango na basukaka kaka wana, bamesani kosakana ndenge kaka basakanaka. Sambole zoba devinette. Salut les filles, nani kati na bino nano asokoli te? Eza ye Claire ya solo. Claire, osokoli te mpo wani bana ntongo solo mwana oyo? Mama, omoni ndenge kikozo yango ezali esika kosokola bainfection bongo. E kanga monoko na yo, naza très déçu. Attitude ya boye eza mpa na yo malamu. Kola, eh? Kopesa nkanda te, elobeli oyo nalingi yango te. Bino bana oyo boyebi ke tolongwe Lagos, toye awa, tomesana na mboka. Mama, likolo na yo mama, malembe ti malembe, koganga te. Oyebi bien ke non, olobaki tomesana na condition yango, kasi bino mpe bomesana na mboka, parce que tokomi na vie mosusu. Bopesika kanda, nakoloba na langage nyonso nalingi. Tia yo mpe kende osokola kuna. Bandeko, kikozo yango, bandeko, yoka saleté, yoka infection. Eboso sokola basani mpo ani? Tiko esili ngai na Nkiru tomesana kosokola basani. Nini yango soki wana bongo? Sikoyo nabukani maboko mpo nasokola basani te? Oza mopaya na nga, vanda nga mona osala mosala, nakipe yo. Naza mopaya pe te na ndako oyo. Permettre ke nasokola basani nga moko, hein? Eza lokola merci nazopesa yo, olesa nga na bana ti. Oza ndeko na nga. Oza na mposa koloba merci te? Nga nde moto nakobatela yo, nakokipe yo mpoza mpa na nga. Nde kaka oyebi ti obenga nga ndeko na yo. Ça va, nazoya na marché, nazoya na wenze nga na toteka. Ya solo. Bo bakoyeba mpe ke naza na mutu, naza mpe na mopaya alobaka anglais. Ok. Ozoya ti, nazoya. Kiru e. Voilà babandi mpe kosala misala na ndako. Oh, me mawa mingi bandeko, bana baluki dessin anime ezalaka te. Bana baluki vie wana awa eza te. Nini yango ozosambela? Depuis ka obandi kosambela ka yo moko, bandaka tokoti na ndako oyo. Na comprendre yo te? Nazosambela mpo Nzambe asecourir biso, alibere biso, adelivre biso na bandako ya boye. To survivre awa ndenge nini? Wana sujet prière ya Claire. Nzambe tokoki mboka te, bandako ya boye tokovanda te. Sikoyo so tobanda osala eloko, tobanda osala mosala nini o? Ok, toteka nguba. Ozosonga aventure Michel. Naza sérieuse. Awa eza lokola enfer mama membi biso. Eh, tokanka maboko boye tokoka te. Ba idée bandi kotambola bana. Bana bandi kokanisa bazwaka idée basalaka malewa, basalaka compagnie moko mobile. Mais bandeko na mboka bamekaka malewa. S'il te plaît maman. Pardon ya nini? S'il te plaît ya nini? Tala, nazosenga kaka popcorn. Nalobi na na mbongo te. Siko mbongo nini nasala ngo nasomelo popcorn? Kiru pembeni azoyoka. Ebo sikoyo tokofanda kaka boye mama na bakondition oyo ndima mwana na ngai. Tomesana kaka nde tokuti bango awa. Nayebi ke eh, bozosala kaka nyonso tovanda kaka ndenge wana mais bo supporter kaka mpo na mwa temps. Pardon ko eh, mes enfants. Eh, ndimango mpo na nga ko. Oui maman. Eh, bandeko tika bana basepela na ndenge bamesanaka na poto eh, mpo bazwi chance bazwa ngolu wana. Popcorn mpe eza te bandeko, chips eza te, chocolat ekozala kutu wapi? Bandeko bana bakomi kotuna biloko oyo na mboka nanu bayoka te. Na Nkiru ayoki bakombo yango lelo. He, ayoki kaka na mosika alobi mbo eza na nsima mpenza. Lisolo na biso tolanda tozokoba. Bana bakei mboka. Voilà série yango ezo continuer. Même histoire mais na titre mosusu. Voilà suite ya lisolo ekosuka wapi? Mboka eza na makambo. Tolanda.